oza 2023 na sengi omela na kati ya bolingo ya Nzambe papa anezo ya mabe ane oezo ya mabe etiko sala okomi pende akoma pende yone kekeli manda na fano nana za pende mais yo makamba ki pende ojongo wapi na fano moni pende te okomi lesibia na fano sala makambo na famille na bino kodongola te na cha mutu bakata na vino tika mutu nezala normal na vino yoka kabatu conseil militaire na nga lelo bineza wana ndeko na nga mwasi ndeko na nga mobali vie ezaka amoko vie sans Jésus ce n'est pas une vie nani akochaka yo nani amemaka yo kende fana na kwe nini vana ko pesa ba jomba mela adiamba na wabiso vino ozala ndeni lobi nani azokoche yo kamara nini na simba ka vina yo ojo wana azana basi 7 azana basi 8 kala te ngina so vino place ezokende ba sema sozo kotsa wana nzoto na yo papa okoluka ndenga ko bibisila ngo bilobi walinga sepela sala oyo lingi mais lobi et pesa biso raison. Oui, la grande découverte TV. Chaîne ya Banambuka. Tobosa na te ko s'abonner na YouTube. On appelle ici bonjour et puis ma meilleure VBL Oeza l'an 2023 Eza la moko ya bien Eza la moko électoral pour na biso na Congo awa et na pesi mbote belé na bana nusu ya la grande découverte Oeza chaîne na biso elanda maka partout pour na redécouvrir ba makambo ebele oyo toyebaka na oyo toyebaka te na ki mingi lelo na tel sabiso lisolo ya la femme prodigue mwana oyo abungaka akendaka mais azongaka na yebisa ndeko na nga mobali ndeko na nga ya mwasi ozolanda nga yebaka Nzambe tango akeli moto akelaki ye na mabele aju mabele nda asali moto mais akelaki ba ange bongo te ba ange akeli bango etanke na mopepe pe bakomi ba angelo eza différent na biso ba ange baza trop supérieur biso ba na mabele parce qu'on a kati ya mabele oyo akeli yo aju atio na kati ya jardin alingaka mona bolingo moko ezala créer pa na yo so mutaza na bolingo na kati na ye ressentir et remember crainte de Dieu Job chapitre 28 verset 28 et le bolingo omona la crainte de Dieu et ça rebota makati na ye parce que Nzamba tshabo na kati ya jardin pour atteindre maturité parce que akoka matata kamata a honorer mutuka mbala moko boye il faut mutu atteindre maturité et ça lokola moi on a moké atoza président atoza roi so ça moi on a na 5 ans na limite ko pesa pistolet obi pistolet za yayo okamati munduki opesi yayo tambulaka nango mais akobeta bibi mo masasi pona na atteindre maturité te so ngoma zo biloko minene pa Nzambe fo wumela na Nzambe yango moli papa oyo azaki na bana ne mibale oza 2023 na sengi omela na kati ya bolingo ya Nzambe papa anezo ya mabe ane oezo ya mabe za na via retraite ane oyo ezo ya mabe tozo bondela po mabe na atteindre bana Nzambe te to ya mona ku 2022 zalaki bien ke 2023 po ezo bandelje la so baptiste nango ota eke malamu te et moi na o papa azaki na bana nini bale baba na osele pa papa na bango ba umela ki na osele pa papa mais comme na mukolo moko fallait moi na zela papa libéré mais moi se libérer na vie na yo zala na coach na vie na zala na mutapesa ko conseil ko dongola te na cha mutu bakata na vie no tika mutu ni zala normal na vie no yoka kabatu conseil militaire na nga lelo bineza wana nani akochaka yo nani amemaka yo kende fana na kwe nini vana ko pesa ba jomba mela adiamba na wabiso vino ozala ndeni lobi nani azokoche yo kamara nini na simba ka vina yo ojo wana azana basi 7 azana basi 8 kala te ngina so vino place ezokende nani azokoche yo zala na kocha malamu market mo na 2023 ezokendele ekendele malamu te bombana ne sika na yo zala ne sika yo zali epeso bolamu epeso kimia
nani azana yo nani atambolaka na yo mutuna yanga yango mwana obano bombale batambola na papa na bango tongo mini pokwa bakisala boye mais papa bomu la bango bamona papa mutazo yante bango vie mais mwana temeka na tongo moko papa je veux mon argent ah nana posa mbongo nanga tongo moko atelemaki je veux mon argent papa obi usenga nini Mazala kimia bi non papa j'ai besoin de mon argent na ngasa la vie nanga OK papa jumbongo nyuso apesi mwana oyo tango mwana jumbongo ake musika ya papa omoni makambo bela ko mosala na kati ya vie na yo même famille na luba kama so ojula ngo wapi okopi libanda mingi na famille na mutakenda le ke banditisme za miyo koma bandi njomlo bokoko ti mutakoma bandi abo mwa bataza miyo koma bo mabatu ojo biloko na wapi bituna langa yango na zotuna na famille mutasala kindumba zati yokumila kindumba makasi ojo yango wapi ojo yango wapi na famille mutamela masanga okumila zokamusa batu na mabombe ekomo lekela batu ojo yango libanda mwana otanga bimi libanda ke papa na sala ki biloko ataki sala ngo libanda tala famille na ndenge tambolaka tala lolenge famille na mnezali tala lolenge ozo mama OK mabe ndiko yoka sutolite oza nani yango azotambola na yo nani yango aza na yo soki okomi na bapuse ebele na nzoto na yo okokoma libanda oyoki eloko bomamutaka baposa bilobi désir de la chair funa soba kabelo funa soba jibi funa toka ngaku funa luka vina nga esili ozala muto yoka te po yoka yoka ba désir de la chair yango nzamba akelaka adana mabele mais nzambe po akati ya mutu il faut détruire ba posa tchaki na kati ya mutu po mabele ko konta na bokonzi ya likolo te mabele ezala kati ozala bolingo te okomona ba posa na yo ba mililo konanga na zala nango mais je te dis vrai bolingo nzambe leki nyonso moi na oya monaki baposa tout ce que papa faisait à la maison ça ne semblait pas bon hein abino ngafuna ke libanda papa abina tiki okende ye wana ke libanda papa tama ke libanda abandi via libertinage abandi na ba débauche abandi kolangwa masaka abandi ba via mabe nyonso o salama na ndako na bango te yaona otuno mutuna makambo sa lelo jwango wapi qui t'a donné ça oyoki nani ah nazala mutonga na yo kaka ngala kusala mais ina bisayo mokilo eza ya yo te toniata yango mais lobi oyo yango ekodiata biso nana ngo bakunde na mabelo te si bakunda so mabelo te toki mabele mimi biso tokei yango na senge pa na yo ndeko nanga mwasi ndeko nanga mobali vie ezaka moko vie sans Jésus ce n'est pas une vie ozo sala lelo tiko sala okomi pende akoma pende yo na keke libanda na fano nana za pende mais yo makamba ki pende ojongo wapi na fano moni pende te okomi lesibia na fano sala makambo na famille na bino ba semence ozo kodisa wana nzoto na yo papa okoluka ndenga ko bibisi lango bilobi walinga sepela sala oyo lingi mais lobi epesa biso raison ya omoni kam nga swa na yo ndeko nanga mobale ndeko nanga mwasi zala makasi. Cette année 2023 eza année moko décisif job ba décision ebele moi notanga ke a souffrir makasi muta faire souffrir mutute vie à côté mbongo saki na so abimisi yango mbongo ezani ba do ya famille ba grâce nzamba pesa yo ozo bebisa o bebisa kaka bo edali neya moi na bebisi nyonso souffrance yeli na mboka vanda ki pasi ye basi nyonso bakimi bakambala nyonso bakimi mutaza na bilamba nzoto ateki pasi ye wana bandi kolela mtakotila zate abi soki nazonge pa pera osilikilanga oseka bameyo olobaki nanga okokati na ozonga te na oprouve ye akoluka musala place akeluka musala bachi abokola bangulu kobokola bangulu abokola fale bachi na département kolesa bangulu ye bachi na département bangulu bakimaka te mais bato balesa bangulu bato mosusu soki nzala ezwa te bato balesa bangulu bazosenga ye bamanyoko wana epola
Moi, je vais faire pour la tâche, je vais habiter les ados, c'est trop. Tala yuza mwana le roi des rois, oza mwana nzambe, oza la libote ya malamu, pasi ozo mwana lelo, yo moko muto minuke lango. Ouais, ça 2023, ça année de ya ko épargner biloko. Soko ozo bomba te, oza la muta ko lela. Année 2023, o ba te belé ba ko lela. Pour ça que déjà ma maison c'est dessiné, so tali dessiner on ça mama B. Et que ma B. Mais moi, nani akopese pa bangulu. Oh, na coutume na bango. Balia na bangulu te. Poza muyuda. Na coutume na bango. Baboko la bangulu te. Mais ya koti na kopa bangulu. Omone lo bango. Musala zo sala. Même na coutume na blo, même na libote na basala ngodi, mto sala ngolelo. Abado sala busala wala. Mais muko mo afanda tala makambu vile nenga zo menabi non. À prendre conscience. Il y a une élection de l'autre droit conscience. 2023, comme on a eu sa conscience. Droit conscience, ndeko. T'as la quoi qu'on a fait, na banana on fait na bango. Kalami on aussi mami de la eke wapi. Kalami to zakina 500. T'as la kalami to le na baboye. Ozo ngombe bisa okaboye. Ozo tiango wapi. Tika nzamba peso mayela sika. A souffler. Mwana afanda ki bo afanda sengi ngula sengi biloko ngulu. Mutapese biloko ngula zate. Mukwana nzale makasi. Esu banzalo ete abiso. Esu bapaze ete abiso. Habité na osimba kisite. Na kota pe bonganga te. Na education na ndenga mabete. Afandi. Il se rentra à lui-même. Na sengo zonga la kati na yo. Dans Luc chapitre 16. Verset 17. Il se rentra à lui-même. Amizongi na kati na mwana oyo. Mizonga tala parcours yo sali na 2022. Tande banoko tambula. Ce qu'on a des films 2023 zonga na kati berere na ngese bile. On joue comme mon ya bien. Ba cheka yo, kinduma muteboma kayo. Mutona joue kayo plus bonga kitoko. Okoni nga mwana na ye. Ne ba benga na yo. C'est qui chauffeur bien. Bana simba bonga bien. OK, kaka na lupango en place ko sumbi. Mais benga no na ndengmanite de kopane bebaka. Alors berere voilà kokoto na 2023 te pardon, je t'en supplie. Je t'en supplie mon frère. Bandi kozala ba aussi bakenda poto. Yo zaka awati le zaka abongo. Ko otaka ba TV, ozaka ba match, comme du monde logo le sile ko esko chane ko banda, na ba lutala chane, o comment dire yo atika kapita quartier, ba ndika ba voyager, yo ba ya retourna ba sele quartier ndeni. Quartier bien ba viena na kufa, ba vie mon père au père akufa, na vieux ba on a ni ba swana ki. Yo ba tia chef du quartier. Ba ndika ba zo progresser mais comme chef du quartier. Ya on a 5 panneaux ndeko nanga ya mwasi, ndeko nanga ya mobile. Longwa na clique ya bitonga tonga, longwa bima. Ezo diminuer yo. Longwa na clique ba doba passer ça na mboka longwa. Eza mutu na minute na so mutu na minute ali ya $1000 na mukolo azali ma 1000 sili. Kota na clique wana. Eza na mutu na minute azoli ya $300 papa na sili yango. Eza na mutu na minute azoka ba $500. Kota bien za yo ndem toke ne kota bata mabe, kota bato passer za souffrance za bona on kokate, longwa na clique wana changer clique. Moi na bi non. Atali ba toile sa bangulu. Atali ba bi non, ngako mene vi mona bato te. Il a pris une décision. Donc on est fini bato te gaza la papa nanga. OK, tu as un père qui s'appelle Dieu. Papa lo komone nzambe. Zonga na ba principe nzambe. O mona yo moko. Zonga na ba principe nzambe. On se détruit pamba. Mwana oya mizungi na kati na ye afandi abandi kolela a méditer abi je rentrerai chez mon père. Je lui dirai j'ai péché contre toi et contre le ciel. Tu as vu? Na sali mabe pa no papa, na sali mabe pa ya papa nzambe na likolo. Omoni bilo mibale, ozana ba péché mso ko confesser no pa ya batu, eza ba péché mso ko confesser no et pa ya mutu. Et pa ya batu bazali, ya nzambe pe bazali. Ça va pécher mso ya nzambe, ça va pécher mso ya batu. Donc ne senga batu mso sala pardon. Batu mso sala mabe. Kena ko luka ba mibala batu. Kena ko kota nzela msusu. Zala muto senga pardon. Obonisa 2023 nao. 2023 evandi na pardon. Alors je rentrerai chez mon père. J'ai péché contre toi et contre le ciel. 2023 evandi na pardon. Zonga le kwa liboso réparation. Banda ko réparer na nzambe d'abord.
aussi pour réparer na nzambe kende réparer na mwasi obengana na ndako kende réparer na bana kende ko réparer na ba camarade mso bebisa c'est l'année de réparation abiso ina silisi na osenge pardon oyo salanga de moi na télémaka bando kende prendre décision à quitter ma place aux alliés doit décision à quitter ma vie à baba doit décision à quitter ma vie aux anango prends une décision quitte de moi voilà t'as ba camarade aux anango baba camarade mo malamu tu te mêles à beaucoup de choses pour rien bima katina bango bima je t'en supplie mon niveau wana zo bima mwana bimi tango zo kende baba ngulu babe otiki bangula baba nani papa tout n'est ba onté lui je vais fixer vers son père je vais rentrer zongela delo za la kala on a interpréter mon église otika on a chanter mon de l'autre ba via salité donc attention de l'autre ba même ça me ba kenda attention nous remplacer bango de l'autre tika kota ba via salité on a monter de l'autre côté ba via basanga bima zonga retourne chez ton père quand nous sommes à ma vie ma camarade moi na leke tapa ma camarade aleke tapa bangulu mais la si on a mis tout quitte zonga moi na bandi ko zonga papa on a chaque papa mon fils est parti de ce côté ici moi na kenda kinzela oyo même te soit kenda ki wapi ukoleka na pourquoi ayeba na démarche dans mes amis c'est mon fils papa ala te kitoko akeka mama yambi mwana bakoyila se pembe andimi azwa batache andimi azwa salite la nzoto moto azozela yo aota mabe osala te azaka na bolingo na yo retourne chez ton père retourne dans ton église telema liboso ekele bana seli pardon vio bene bakendaka mpa nzambe te mpo oza na pasi mais ata oza bien wana ndako étage tout ça bien ozosentir que quelque chose ça ne marche pas zongela badime zongela bofrane zongela baction de grâce zonga nde ozalaki liboso zongaki makasi de évangélisation lelo oza wapi papa yambi bakoyila se abi papa nazongi kobenganga so mwana te benganga mosali na yo ok j'ai aimé ça j'ai aimé abi j'ai compris na place na sala mpona bangulu tika na sala pembe na papa nanga naye nazonga lokola moko basali omoni nde papa vi vo mwana ngombe bakanga bango mibale batie nini na nsima ezosala babilanga yango nde moto esalaka bilanga nde bandi kobaola mabele bangombe ni basu bakangi mabaya mo bakangi bajoindre bango awa bakosala bilanga na malamu jungo bakanga bango jungo wana esala bilanga makasi alors azwaki l'esprit akotravailler ntango ozongi sa esprit no na 2023 banobulone nangi nayebisa o 2023 eza ane ya mosala po ezoya mabe so nakenda na shiaka bilo na gambela so chez bilo na gambela na la petite mo ateka dendo na tongo ah petit c'est encouragé ateka dendo na tongo papa 10 heures kati dendo à côté ville avec parce que la question à bilo mo na defisaka aso a defisa na pourquoi abadoteka ba mai na bio abi père na travail boy le travail de nous ana tono ne kana bandala tono na tongo bonde non de tambula soit si maman côté ville na ville suba kopo babindi babilo a déficit de soit si na pourquoi maya pio na mtu yo la ka bimu ko tamu sa biloko azulu kambona ndenga libona mitu ana une grande ndako afutela ya on a sengi pa non de konanga tango azonga bi jwanga moka ba travailleur na yo est-ce que yo ko ndimosa la travailleur ensemble okodi mozala travailler ne loko sala ko mama muumbu pona libota nanga obaso mapango baleki na nini obaso ba voiture baleki na nini esaki nge mutu na bango esalaki yango na senge pa na yo ndeko na ngai mwasi ya mobali bima na bavia bakindumba bima na via ba masanga bacha loboko te na osenga balukaka cha loboko na besika Julia ngote na bespini na zana ngote lobi ça m'écoutera trop fier tikomona nzambe kota luka nzambe zalana nzambe batela ebomba ye na kombo ya Yesu omone no na osenge pa na yo yoza mwana nzambe na mutuna yo foyeba yango boye nzambe ko abandonner mukolo mote nzambe benga bibotumba vo tababomi vo esprit travail et c'est kulu sur so kufula kio makile tangi
asa bo même la soki lamba sika oh ozongi na kati honneur bazo couronner lelo tanga sizuko zonga ba couronner ye bazo couronner ba pese sapato asika tango ki sapato wana ouf oh ba dekolaga sapato wana zwaki elakisa ke de musika ok de plus moi je crois que tu iras loin là ta sapato elakisa na okota partout na okende na okota évaluation na okende na okota na relation asika abibo elanga alliance aja la tie pété lo pété koti autre alliance asika bosana oeleka papa bi bosana oeleka tokomi na bapa ya sika na vie ya sika papa fete bandi musique bato ko mobina mwana abungaki asekwi na bivi na yo komi ya ba fete na déclarer ngo vie komi ya ba fete ba beleza na vie na ba no changer te et comment changer bon ba bongo ba okamwa o ba sika ki ba fukama la Joseph ba fukama raté ba fukama la aye ya mwana azongi les amis jamais na fukama liboso matangulu pour na senga mama nyoko sili na fukama li shooté aux âges Joseph, je déclare ça devant les gens, devant les anges. Aux âges Joseph. Abiba fukambela kanga, basali yusu ba fukameli. Moi na zongi na kati alliance. Eh papa. Et comme il va le soir, yaya na zalagite. Yazagi ma yaya malamu akendaka na eta batila ka bombengo na ye. Ayoki misiki na ndako. Ayoki misiki azoya. Azoya yoki misika bimini na ngwebeta na ndako ese bembete za kwa feti erera salaki atindi babengele musali moko bakebengele musali amoy ko kota na bimini na nini le kanandako musali na yakomi oh bonjour ke baka na koyoka kabatu papa na kotikala papa na yo nini leki no abungaki azongi leki no oya abungaki azongi denga zongi wana aye sikoyo boye aye na puissance yo papa na bomele ngulu abunene afana na coin et abomele pado ngomba munene nde pesi mwana kanda abia okota te na ina bisa ti o sala monter na vie na yo ti o so mata na vie no banguna no bazoko mebele chala mutuna yo komona te sala monter ko tanda étage ba otalo bongo balo cha ba discipline na vie na yo bato olino boso bile na Matthieu chapitre 10 verset 34 et 35 na 36 Matthieu chapitre 10 verset 34 et 35 na 36 l'ennemi liboso ezala bato ndako na bino zama yele famille na yo so bi voiture keba noko tala on a li so mabe o commence mo ko keba tatale ka ta on a li so mabe tala ne connaît pas pas quand ta fait te bo le ko en sentir là père wa faux esprit père abine quand abine en côté te ti le lo côté te na ina biso bitumba mweza makasi kotika via lo sambo te ndengo zongi kotika via ba ndimi na bo fonte ndengo zongi tiko zongi sa vie on est pas ina longola bo mwana na bozoba longola ba via posa nzoto sama na mabele za na ba posa belé détruit ba posa wana tika nzamba pambola yo mwana oloba komaki singa papa na bango papa na biso okotate talio il se retourna vers son fils qui était à la maison bake sala feti mwana na tikali bada bina okotate ndanga bomelanga ta cochon pambate ya bebisi biloko na ya bitala ya kufaki pa sekui yango na zo landisa les fêtes mais yo ça nondanga tout ce qui est à moi est à toi mais moi na zo comprendre te na biso take vino sala monter ke bozo kona ba benemi ozo mona te moi na kuna na kata fête habite kuna tata na mamna ya ne ba osolola habite mo sali mo ba na fête ke pesa annonce ndenge mabe abi ngo ba munene wana tala de ba bomie do apesi ngona de ba izana bato atala ka vino pe ba mango libanda za mayeli tikanzamba zanao tikanzamba bomba yo na kombo Yesu Kristo na bando bondela na binzambe batela ndeko nanga mobali ndeko nanga mwasi tikande ko nanga na 2023 oya réussir Dès que je ne pense pas papa comme ça va succès au saranate Seigneur na kombo Yesu ndena lobi amen zamba pa molabino c'est l'apôtre Romano qui tourne à Manzanza église nanga ezana barabara zola numéro 19 na bandal kota bamboli petit pont soya no monanga mais na sengi na 2023 ezamukuwa ezoya mabe ezomonana Zamba Hotel Sabatebele, alors Zala Mayeli, c'est l'année électorale. Et ce qui est malade, épargne-toi, Zamba Batelo, Nakombo Yesu. Amen.